Ebandeli ya semen malamu na mabota na bino batataba mama bisika nyoso bozwa mipo na kulanda po Kongo mag boyebete tango po Kongo mag ebandaka population nyoso bisika bazali bagangaka. Esengwe zali enga mingi koyeba ke botondi deja ebele liboso ebitando ike na bino pamba te tozali komata elongo na kati ya avion information ya pokwa ya lelo. Tofungo la edisyon ya pokwa lelo po na koyeba sabino ke mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo akendaki ko rendre visite na ndeko cameraman pe motocycliste oyo bakutana ki na likama lor ya rentre ya chef de l'état tango awuta ki mikili ya poto elekana ki ndenge nini. Patricia Mananga abeteli biso lisolo. Asala ki bango visite surprise. Président Félix Antoine Tshisekedi akendaki kotala bandeko oyo bazalaki victime ya accident. Lors ya retour na ye na voyage diplomatique, ezalaki cortège na ye oyo etutaki bandeko oyo. En tout cas, bamemaki bango lombango na l'hôpital HJ. Visite oyo ya président etalisi ke azali papa ya solo solo à travers geste oyo ya bienveillance ya mawape ya solidarité. Ezala kinzo kande papi banda la cameraman ya quotidien le phare oyo bazala kina motocycliste oyo après accident ba mema ki bango na lombango na hôpital HJ ezwa na première rue limitée. Mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi a se rendre compte na état de santé na bango, donc bazali na bango en forme. Commandant suprême a profité ki pe na visite oyo pour na kotala moko ya ba militant ya UDPS oyo batumba ki mikolele ki et pa ya ba personne non autrement identifié. Boye bakwe affaire escorte ya mokonzi ya mboka oyo et tout ki motocycliste pe cameraman oyo et sale ki polémique na ndenge ya kosakanate bipai wapi batebele ba baki ke oh mokonzi ya mboka sundeli bango nzoka nde baza interne awa na hôpital HJ na première limité wapi et pa yi bazali prise en charge na présidence. Rendez-vous respecté pour la procès ya ancien premier ministre Augustin Matata Mponyo boye ba kiazala ki lisusu liboso ya cour mokolo malelo basili bongo ko sambisa ye bongo au cour et promettre été ekoye ba ko se prononcer dans 8 jours. Patricia Mananga pona ba détail. Personne bazala ki bongo cité na dossier oyo ya Bukanga Lonzo ezali ancien premier ministre Augustin Matata Mponyo, Patrice Kitebi pe sud-africain Globert Christophe liboso ya bazuzi ya cour constitutionnelle ba avocat ya ba prévenu oyo batalisi kokoso ezali koleka na kati ya cour loko la présence ya ba avocat ya l'état wapi epa ikuru esenga ki na bango Babi Malibanda, bakisa lisusu incompétence ya cour constitutionnelle. Nangambo na ye, président Dieudonné Kaluba, accordé ki parole pa ya sénateur Augustin Matata Mponyo, wapi ye, a boye ki na ye koloba po na kosifiye kaka na argument ya bavoka na ye. Na tour na ye, Patrice Kitebi, ye pe a sefiye kaka na argument ya bavoka na ye, pe a talisi incompétence ya cour constitutionnelle pe irrecevabilité ya plainte. Bongo tangu sud-africain na ngambo na ye azwa ki maloba, alobi ke ayeki loko la homme libre awa na kati ya République démocratique du Congo a signé ki contrat na gouvernement mais ko kamwa babotolie passeport na ye na aéroport international ya Njili tangu alingaki azonga la mboka na ye pe asengi na cour constitutionnelle bazongi selaye na lombango passeport na ye abakisi po na kolobake aboyi a recourir na mécanisme ya Genève pe affaire e kozala délibéré na boye cour constitutionnelle alaki ko se prononcer dans 8 jours pe apesi na bavocat ya défense 48 heures pour na ko déposer ba éléments nécessaires na cour et loba ki président Dieudonné Kaluba avant à lever séance oyo. À titre de rappel, boye ba ke na novembre 2020, inspection générale ya finance ya République démocratique du Congo a sala ki rapport pour na ko talisa 205 millions de dollars sur 285 millions décaissé na trésor public pour na PAC agro-industriel Bukanga Lonzo nde ba présumé oyo misatu Matata Mponyo kite bi P. Globert, Bazala qui bongo cité na détournement Oyo. Rendez-vous dans 8 jours, c'est-à-dire le 16 octobre, Zali Koya, pour na koyoka, décision ya bazouzi.
1. Chauffeur ya Yvonne Ifete, ancien journaliste, na compagnon na ye bazali bongo condamné à la peine de mort. Cela veut dire bakolia vungule ti bakoku fakuna na prison ya makala. Jamais moutatika la colonne nangu bapo aya kobuka mbumalikaku. Loko la bana mibali oyo mibale. Zita Diego na muninga na ye Thierry Kangunga. Balona kiliwa. Epa ya journaliste Yvonne Ifete. Bweba ke, bango pe basili bongo kozwa etumbu ya liwa vedi. Tribunal est condamné bango à la peine de mort. Et zalaki bongo à l'issue ya procès public. Oye Salemaki, mokolo ya samedi 6 novembre 2021. Na maison communale ya Selembao, wapie paye. Population batonda ki penza ebele. Pona kolandela na misu na bango moko. Nenge procès ezali kolekana. Ndena yango, malgré lokuta nyonso oyo ndeko Diego na muninga na yeba meka ki kobuka. Liboso ya bazuzi, po bakoma kiti na nivo ya kowanga na ke bango te mutu babomaki Yvonne Ifete, oubliant que na ipeki ne pe na parke esi bandimaki yango pona komona ke muibi alinga kabayi bayete boyo kananu bakourage oyo bali mibali oyo baza nango soso basengi tribunal e kondane bino siko bino bosengi tribunal esala nini e bongo bino tribunal décision na bino ya suka eza nini en fait, un endroit, l'infraction d'assassinat mise à charge de prévenus, en conséquence, condamne chacun des prévenus à la peine de mort. Juste après verdict final, bota la binomo konenge bakangi baya ya po na kome mabango inde inde kino na prison centrale ya makala. E pa iwapi bakole ki sabongo le reste ya bajour na bango awa na mokili. Ya bo ipenza, ete ya binomo tobozali kokoba na kobo mabatu, peko sala baninga mabe. E bongo pe avoka o azalaki na ngambo ya familia Yvonne Ifete, yepe ya bakisi boye. Na po na mande kwa ya Yvonne Ifete, familia Ifete pas yezana. En tout cas, likambo bana mibali oyo basali ata diable yemoko place azali alobi bana nangai oyo penza bokei musika bobimi basa na ndenge ya mabe makasi po sango na bino ekei na ndenge ya mabe koleka na ba vedette mususu ya Congo sikoyo ndenge boza kondane boye yango zomona population ezoganga kaka. Kino na moi ya lelo lundi 8 novembre 2021 bana bazongeli kaka bakour na bango te malgré ba négociation ezali ko salema entre gouvernement na ban syndical ya ba enseignant kasi caméra ya Pont Congo magazine qui taki sur terrain pour na ko salela bino constat oyo collectif des délégués des enseignants des écoles conventionnées catholiques de Kinshasa. Basala ki message moko week-end eleki à travers coordonnateur na bango Albert Pale po na koye bisana ba parents batinda bana lundi 8 novembre oyo po na reprise ya bakour na ba école conventionnée catholique et puis ko signaler na ba congolais nyonso ki basenye na gouvernement ba se mettre d'accord na yango ba reporter ya pro Congo mag ba kitaki na ba école catholique po na ko sala constat ya reprise ya bakour. Bon dimelanga et pesi pasi pe mawa awa na Notre-Dame du Congo. Ba salle de classe vide salité et o izolak sake. Ba zata koutou na souci ya koupe sa courte. Ba salle misusu ba bambi ki yango ka fouma na kadena ndege kaka bozali komona. Po na koupe ki sanabe elef ba accede na ba salle de classe. Ba na ba komika ka mitelenga no libanda ekole. A ta présence mon kote na pari ya ba enseigna. Ban école primaire coûte balobi ba vandi ba boulé ba tali ndenge ba kati pongi na bongo na 5 heures pona kosukola maya malili ba na école ba se transformer ba la moro ba joueur pona kobenda ngonga bino moko botala degré ya football ba no baza ko beta ba chancel même ba na ba ke ba no kutu ba kosa oyo alobi moyen abeta na ba uniforme zalité akateli yango forme ya tikali na kalibondo ya pamba ye wana za ko pota mbangu na terrain. Oyo pe ya basi, tellement ba fandi na école, ba beti, ba tour, ba sauté, ba moni loko ko sale zate, ba zumo kano, ya wozo nganda ko kasi. Ba zombi mana ba école na bango bilongi elemba ete binze la enda ko komeli bango molayi, po objectif ba bimeki na bandako, ba kokisi yango te. Président de la République Félix Antoine Tshisekedi, s'impliquer nanou na dossier enseignement,
pour l'idéologie à gratuité et avec l'initiative d'ailleurs pour la souci aux Alaranaïngo pour le peuple congolais. Kasi batu nyonso oyo pesa ki bango responsabilité ma papa na ma papa bazo kokelo kote confusion sur confusion et comme ko swes na ba parents mitou so ki otiki yango boye risque ezali ke ane oyo et comme ane blanche ba supporter baganga Comment la ndenge bana bazali kozwa retard na bakoro na bango talati na baboti batikala kisimate ba pesi maloba na micro ya Pro Congo magazine. Problème ezana gouvernement na école catholique komba yoka na te. Bazongisa. Ba para ba funda ba Minerval pon bana bazo formation a bien. O comprendre? Bazongisa ka Minerval ndenge ezalaki. Comme gouvernement a koki ko futa ko École de ma parents ni ne ba enseignante bazo ni sa Minerval parents afuta Minerval ban batanga boboye tozo rekile kaka ban bazo tanga te wote na confirmation sigo bango sous ba greffe prendre makama ba mbongo au moins l'état a pe sa permission ba parents afuta Minerval pour ban batanga so ki te ezaka mo passe tozo mo na passe makane tinga mo bala bima pension mo sale za la soute afana na ndako Je suis arrivé au début pour en attendre ça. Mais si je suis Félix, je suis arrivé au Félix. Mais si je suis arrivé au Félix, je suis arrivé au Félix. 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 Donc, la vie est comme il passe. Et c'est ce qui est vendu à Yokana. Puisque au monde de la récupération, il y a l'année passée. Année passée gratuité bandar année passée non l'année passée gratuité quand même bana batanga récupération ezalaki na mbaba covid ba congé ezalaki ya kokata tout ça pour que ba dimier ba congé pour que bana ba récupérer sikoyo année yango ya ko récupérer et comme grève makambo belé na kati bonga siko na lingina tuna catholique kaka catholique ba corps wana ba signé zaka na catholique kimbangiste Tout, ba école nyon se ya l'état ou ezape appelé conventionné hein et ça na ya l'état ba misu ba zotanga mais pourquoi ka catholique Entrée ya première rue d'Ilando Sokuna na commune ya Limete ezali na état moko ya mabe makasi ekosenga kaka Kinshasa 03 bo kitape mopanzi wana Limete ya papa tienu wa mulumba limete ya batu balula bopeto kasi makambo ezali kosale makuna mingi na ngambu ya entre première rue de Landos ezali lisusu ko reflete elilingi ya limete o ngai na yo toyebaka te bonzi melangai nzela malonga ezalaka lisusu na ngambu wana te nyonso ezalaka kuna esila kobuka na bukana limete tikala kaka ya kombo bina moko botala ndenge bandeko bakoma kodenda na esika oyo mikolo nyonso pona eta mabe oyo entre première rue de Landos ekoma na yango nyonso oyo ezali kolandisa malolenge bakanivo ya ngambu oyo koma boucher talatina na mikro ya Pro Congo Mag babeleli bakonzi balukele yango solution Là, tu es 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 là, tu na là, tu es là, tu es là, tu es là, déjà de côté. Changement là, tu es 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 là, tu la 7e rue, 1er rue, mais 15e rue, tu es là, Mais il y a un projet Moko ya malam mais tu possèdes un bateau, tu as la rapé na moi rapidité mon boutique mou les bêtises donc ah ouais vraiment ils ont la vraiment ébalé la vraiment ébalé ils ont aussi la vraiment la va pour une samouka ben mais quand tu as la vraiment kaya qui première rue au Janus ah ouais la première rue au Janus la petite boule fort ah ouais ben mais quand même quand tu as la bien à KO En tout cas, ba konza l'état bosi boyebi na kolanse ba projet kili, kasi impact na yango na population ezali kaka komona na te na yango bana limete balobi balingi komona bilembo ya projet tilengelu pe opération Kinshasa 03 kokota na ngam na bango po sinote ba supporter ba ko continuer kaka koganga Ezala Kabongo célébré chaque le 8 novembre, journée mondiale ya entrepreneuriat. Kasi ba komisa yango mingi semaine ya entrepreneur.
Talatina Borel Luzolo a pesibino ba détail pour la journée Oyo Bolanda. Le 8 novembre ya chaque année ezalaka journée mondiale ya entrepreneuriat Oyo ezalaka célébré na ba pays ebele ya monde. Kasi commande 2007, ba Anglo-Saxon ba consacra semaine Oyo pour na ba entrepreneur Oyo ba benga kayango Global Entrepreneurship Week. La plupart ya semaine Oyo tombaka na 2e ou 3e semaine ya mois novembre ya chaque année. Kutu ba pays ebele ya monde bati mbele na bango masolo Oyo batia vraiment mon piku ya ba paquet likolo ya mesa na kobimisaka ba financement pona koluka ko soutenir ba jeune entrepreneur pona évolution na économie ya mboka kasi na République démocratique du Congo. Et comment na yango le contraire ba soutenaka ba jeune entrepreneur na pasi ba financement kute bimaka na ba kokoso Oya mwa mouke bimaka, et komaka nango li kamba kota la bilongi, nani azana ba relation. Alors que ba œuvre réalisé za déjà e belé, et zo zanga kaka ba financement. Na osenga na bango, bati kamandia, Kongo eke bonga me lelote, na to debuye, na bato na singi na bango, bati kata mai. Na osenga li susu, na general Kasonga, atika miso kalme, bato baso debuye, Ati kabiso calme na jantini ngobina na betele surtout ye sete na betele sete ati kabiso to deble pour misa les ati na pesa bango conseil fait que bande kwa basi boti ka bitambola tambola bo luka bo créer le mois wé entreprise na yo moko eko tira yo mbongo lo kwa ngai na luka mo mbongo mo na ba façon mo bo teke o ya kindumba ke na senga mbongo pa ba para ba pesa nga ndamu le na jine sana nga na tina kwa na ba nti kote ka don et les alliés au bloc et les belles et belles vraiment et c'est une beau soutenir au bisou la machine à coudre machine à coudre en plus n'a rose à la tenga et moko la pontaciabilité au tout ça en haut au lingato partagé en haut parce que là travail au et aussi en abagène pebaya baye cola toko c'est la caca na gouvernement yambo canabiso. Bon, nous kana nous kota la paix côté à ba jeune entrepreneur. Bon, tiens vraiment maïel et la secteur, il y a petites et moyennes entreprises. Pour n'a pas payé, belé, tozo lou la lelo. Na oyo, tozo lou kako kende. Entrepreneuriat de tombola yango. So ki bon meki kaka koutia pake. Na ba œuvre, na ba créativité, ba congolais, ba zarana yango. Deza ya pamba. Rêve, il y a président de la République, il y a kosa la Congo, le col allemand d'Afrique. Il vous a réalisé na peu de temps. Soki obeta kina no deve loterite na zo senga na yo ki mambangu na Cyber Atlantis po kuna ba chance ezali ya kozwa visa ya Dubai pe bourse d'études po na batu oyo bako beta kaka kuna pe bako ganye ba detail na commentaire oyo boko sama mingi po na makambu oyo etali deve loterite na ba cyber ya simandaku kasi solution yango yo nzambe leader mokonzi ya masolo ya deve loterite Ezalinde Cyber Atlantis OESI a zui bâton de commandement na maboko. Pona kome mabino na mboka ya oncle Sam avec toute assurance. Awa! Plus de 700 gagnants bazali kobima chaque année. Po professionnalisme Ezalinde na niveau ya likolo. Nayango, Kinshasa, Brazzaville, Angola, Luanda. Pe Istanbul na Turquie. Et si kaya malamu pona kobeta deve loterie. Et Zalinde awa na Cyber Atlantis. Potou nanganini. Cyber Atlantis a yelibino ba service ya Sikalokola. Passe port na 99 dollars ya pamba. Visa Express Turquie na 750 dollars seulement. Et bongo po na Visa Express Dubai et Zalinde na 150 dollars ya pamba oko salamo bimba. Bokanisi esili. Pona baloréa oyo bazali na posa yako kende kotanga na mikili ya poto Cyber Atlantis azali le mieux placé pona ko accompagner bino na pa de marche nyonso ya sur zo adresse na Kinshasa tozali na commune ya Gombe sur boulevard du 30 juin na complexe Mwananteba na avenue de la libération ex 24 novembre en face ya académie de beaux-arts Ben à 7e rue Limité en face ya clinique Bondeko. Brazzaville, tozali bongo na commune ya Potopoto. Na arrêt métrobar référence Madoukou. Na Angola, Zouabisso na Ozaenda en face ya église ya Komba. Et bongo po na Turquie, Atlantis. Et Zouami na numéro 44 34 096. Aksari Koza Kilanga.
Fatih, Istanbul, Turquie. Yoka! Mikolo oye tikali soki obeti deve loterie awa na Cyber Atlantis. Ozali na chance ya kozwa visa ya Dubai ya ofele. Pe bourse d'étude ya kokende kotanga na mikili ya poto. Ba reporter ya Pro Congo Magazine bakenda kibongo ko découvrir papa oyo kuna na Jamaïque ye a se spécialiser na kolona kaka bandunda oyo tobengi biteku teku. Toko tika teko beta sete na likambo etali agriculture na mboka na biso pambate ezali parmi ba secteur oyo etombolaka tope e faire avancer ka mboka yango biso magazine Pro Congo. Toko encourager pe ko motiver ba maraîcher nyonso ba sala ka musala oyo na kati ya capitale neti awa tozali na quartier Jamaïque na site Gilbert oyo ezali site moko privé kasi bandeko oyo bayaka ko sala bilanga na bango awa mingi mingi spécialité na bango ezali nini ezali kolona diversité ya bandunda tope légumes neti bite kuteku bangai ngai bankovi bakisa dongo dongo ezali ba légumes préférés ya bakinwa pamba te ezalaka na rapidité ya kolamba pe lekisaka makwiti na ndenga ya kosakana te zokande chaque légume ezalaka na saison yango ya kolonda ma balona ka yango bilona lona te mingi to lona presse biloko nyonso ezala matembele ezala ngai ngai epina ba pointe biteku mena ngongo to za e pointe linga kambula te pointe mingi to lona ngona saison sèche na ngongo yo yo to prefere mingi matembele na ngai ngai epinaro mo so to komba 12e mois wanto soke ne langa muke epinari ko kosimba lokola rien n'est facile na mokili oyo soto na mboka neti république démocratique du congo ba difficulté jamais zanga ba difficulté to saka na ngoka ka wa kaka donc pono ko zwa ko somba ka ba engrais chimique neto to sala ko ba npk ba ire tu sana ba fime ya ko somba ka donc le seul difficulté ne yango wana kaka c'est soke ba ngonga wana kaka ba vente soke za penza ya kitoko te. Donc ne vraiment ça la que ça passe. Ba kondi ya mboka e ba secteur ya ko investir nde yango oyo. Agriculture veut dire loko la COP ya bukanga londo e simbate. Donc bokoki ko initier projet mosusu te. Tozana posa bo investir pe na secteur ya agriculture pona ko longola nzala na République démocratique du Congo. Bazali ko se plaindre pa ya régie des eaux po bango babika kakaka na mai o ezo biva na kati ya mabanga population ya cité Pumbu kuna na commune ya Mongafula. Ba détail na commentaire oyo bolanda. Ba bengi yango mai ya Gilbert bino moko bozali ko mona ndenge mai oyo ezali ko bima na kati ya mabanga yango kaka nde ezali ko sunga population ya localité cité Pumbu na commune ya Mongafula. Bazali kosale la misala nyoso ya ndako lokola konika bilamba kosokola nzoto kolamba ata komela pe ezaka kamai oyo nde bazali komela selon ma information tozi sur place batali si ke kotoyo ba pompe ya régie des eaux eza nango kasi uta bacha yango ata mai ya ndambo etikala kobima te yango bazali konyokwama komata bangomba pe kokita na ba charge boye ezali kosala kitoko te. Awa toza na cité Pumbu na mai ya Gilbert mai oyo nde yango nde ezosunga koto nyonso population nyonso tu biso awa toala ndenge kaka tozonyokwama ngomba oyo eleki makasi vraiment baluka mwaye batiela biso mai koto oyo tozonyokwama makasi bana bakubi biso na komata ngomba na biloko ya kilo talaka nde tozomela mai oyo soki bato batondi awa donc tokokaka ta konika bilamba te tosengi na guvernema abongisela biso mai oyo abongisela biso mpe nzela na biso ya munene oyo ekitike esunga biso mpo population ya kotoyo tomona mwaye ya kovivre. Régie des eaux, régie des eaux, régie des eaux boye mpenza ezali kosala kitoko soko mokete balobaka toujours l'eau c'est la vie kasi population ya coin oyo bazali kovivre calvaire à peine 21e siècle basalela mpenza mai ya boye ezali konore bino te pamba te bozali société moko o ezosala lokumu ya RDC kasi réalité o eza sur terrain eza nde makambo mosusu yango talatina population ezo continue kaka koganga totika na kaka na likambo etali nzembo ya nini tosali te talatina. Pro Congo Magazine tokutanaki na moko ya balanga nzembo na kombo ya Ridi ya Misi
Yepe apesi makanisi na yepo na oyo ayoki na kati ya nzembo. On a vu que Batebele va se poser la question au niveau thématique. Nini baelo a son jarate à l'obaka makambo vie. J'estime que mouton a mouton a la position à défendre la netikla, à défendre la sociale, c'est-à-dire société. Nous sommes dans la société, par exemple, le voici à la bataille à Guénabizaleli, par exemple, Prudence et Kenge Nambongo, orphelin, injustice, Mnongata Kala, Naninga, on a mon acte. La société, il faut baser à la mouille, le mot Babo Kamayayo. Oyanga, Bogo Kamayayo, qui a, nous, en bas, on a quatre ans, le roi Lumumba, à l'Obama Kamboui, oui, oui, oui. Naninga, on se boule à l'Obama Kamboui, on a eu papa, le roi de la Rumba, là-bas. La presse de la Rumba, la Rumba, nous par exemple la voiture par exemple la voiture est volant à droite tout le mélange au visage pays des francophones la volant à droite déjà pour un pays anglophone bah député il faut la dénoncer mais tout le monde a bien été le monde a aussi ils ont que député va voter loi moko que bah musicien tout possible voilà tout voter loi moko bino ba musicien bozana droit bo dénoncer ça comme makamu vous estimez qu'ils a juste été pour biso ba député toujours pour quand on va voter on a dit car ma pas mais gars le bien ma maman est dans le procès mais la limite que l'état tindele qui est moi moi meilleur pour ba ma défendre et donc pas je ne vais pas dénoncer makamu là mais nous autres féliciter dans on a courage bazo zoa mais vous allez beaucoup mieux bazo la couvert la loi parce que bazo ça là là Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Merci pour la confiance et la fidélité. Vous allez copier ça dans Pro Congo Magazine. Et vous allez continuer à vous faire des choses. Vous allez vous faire des édition et vous allez vous faire des merci à l'équipe rédactionnelle, le peu technique. Oye bazala ki wana pona kosa ila bino mosala ya kitoko. Kasi ya koyeba ezalinde ke makelele ya pamba ekoko sala elokote ekoko bangi sape bisote. Pro Congo Magazine. Et si toye, tokozala, pe tokozala toujours na bino.